Bonjour bana na Nzambe, ezali ngai Sœur Maria. Mbote na bino surtout ba oyo mbala liboso mpona kotala ngai. Nazali moto pamba, nazali mwana mosala na Nzambe. Naye kopartage na bino bolamu na Nzambe lisusu apesi nga na yo ba révélation oyo toyebi te pe azali kolakisa mpona biso bana bato parce que azali Nzambe ayebi mitema na biso na kolinga na bondela avant tout. Nzambe na lola papa na pesi merci papa opesi ngai pema na bomoi po pesi pema na bomoi na ba onu to bakolanda ngai pele tene yo mimonisa ma papa na malamu papa Nzambe otie na kati na ngai olakisi ngai lelo na tongo na mkono ezali le 27 juin 2020 papa ezali pona bénéfice na bana Nzambe to ba vérité nde ali kokangola biso message oyo opesi ngai lelo papa ezali très fort mais molimo santo sunga bato nyonso to bakotala message oyo bamona ngo na miso na moto te bamona ngo na molimo mpe bayoka ngo na matoyi na moto te bayoka ngo na matoyi na molimo. Merci Père de gloire, Père tout puissant. Natiki nyonso to maboko na papa zala na ngani bandeli pe tindi okendo kosukisa nga na message oyo nasengi na kombo na tata pe na mwana pe na molimo santo amen. Bana Nzambe mbote mingi na kombo na Yesu Kristo Masia ngai lisusu moko ya bino moto pamba mosali na Nzambe na Yesu kosala na bino kokabola na bino susu lelo bolamu na Nzambe. Lelo bolamu na nini o papa ali kopesa na biso papa eko révéler biso makambo moko ya minene très profond bolanda ngai malamu bozala na ngai pe bosenga avant bolanda video ona kosenga na bino bozwa ta yanko bobondela Nzambe bondela Nzambe avant otala video omobimba tina suka ezali makambo moko très profond ona kopartager na bino lelo ezali makambo oyo toyebi te ezali makambo oyo bato babangaka koloba mpona yango ezali makambo oyo bato batushaka te mpona koloba nango mais bon Nzambe azali monene koleka monene totala ndenge Nzambe asala mokili eza na babiloko ebele oyo ti lelo biso bato toyebi yango te mais Nzambe na bonzambe nazali korévéler biso makambo ya spirituel mpe toali komona yango mpe na monde physique oyo lelo na nino partage na bino ezali makambo bato bakokaka koloba yango te ezali makambo ko bato balingaka kotouche yango te mais nazali kaka kosala mosala na kobanga moto atindi ngai kosala mosala oyo po te na esunga yo esunga mpe ngai na kobanga mokili na likolo na se na kobanga moto abomaka nzoto mpe esprit po ye nde amoni verité po nde amoni mitema na bato po ye nde ayebi verité nyonso tu yango na Yesu kokabola na bino ezali bolamu ya papa na bino alingi bino bana ye boyeba bolamu yango lelo ezali nini mamoniselo yango ezali nini po ezali mimoniselo ezali révélation oyo nga nayebaki te opo oyebaki te sikoyo tokota na message na biso ya lelo. Nzambe na lola sunga ngai Nzambe na lola sunga bana na oyo bakoyoka message oyo ezali message moko très fort papa oyo pesi ngai mpona alakisa bana na yo bamosusu bakozala pour bamosusu bazala contre mais molimo santo yosunga bato nyonso bakotala yango mpe bato nyonso bakotala message oyo bozali bakouple bovandi place mo bali kotala message oyo bobeta libaku te moto na moto azwa part na ye saint espace osolisa moto na motema na ye na répété lisusu bokotala video oyo ya lelo baoyo bazali bakouple na kati na mabala moto na bobeta libaku te mpo na message oyo Nzambe nde moto ali kolakisa biso réalité moto na moto nasengi nde saint esprit simba moko na moko azwa parti na ye ngai nazwa ya ngai yo mpo ozwa yo mpe molongali na yo oyo ozotali kotala ngai azwa ye mpe mwasi na yo oyo ozali kotala ngai mpe azwa parti na ye. Merci Père éternel des armées tika nakende message na biso ya lelo message oyo naye nango lelo nazwaki message yango liboso nazali moto nayebisaki bino na video na ngai mosusu eleka na kala Nzambe alobaki na ngai molimo na Nzambe lobi na ngai akoutilize ngai moko mpona comprendre makambo mpona yeba koexplike nango na bato Nzambe akoki kopermettre eloko moko ya négatif eyela ngai na vie na ngai po ete alakisa ngai réalité moko ebombami na kati po ete esunga yo mwana na Nzambe. Voilà c'est ça. Nzambe akoki kopermettre eloko moko ya négatif ekomela ngai mwana na ye ekomela ngai mosali na ye po ete alakisa ngai réalité moko caché na kati alakisa ngai révélation moko caché na kati oyo bana na ye na se na moi bazali na kati na baproblème wana bayebi ndenge nini kosan sorti nango te oyo bana na ye bazali kokufa na kati na baproblème ba mort subite na kati na makambo wana bayebi ndenge nini kosan sortir nango te likambo yango ezali nini ezali likambo ya mariage ezali likambo ya libala tokoki otala na kati na Bible libala ezali malamu Nzambe moto asala libala libala ezali malamu Nzambe moto asala libala
Et lelo tokoya koyeba ko partager ngana yo bolamu na nzambe o alakisi nga na kati na mabala o alakisi nga na kati na mariage o alakisi nga na kati na bacouple. Bobeta libako te nali kosala kaka mosala. Chaque sentinelle na se na moi nzambe azali na ndenge nazali koutilize. Akopesa ba sentinelle mosusu message ya kofortifie bato. Akopesa ba sentinelle misusu message ya kokangola bato na kati na mabulu. Akopesa ba sentinelle misusu message ya kofungola bana nzambe miso. Akopesa ba sentinelle misusu message ya moto pona ko libere bana. Akopesa ba sentinelle misusu message ya poignard pona koyeba kosunga esprit pe amo moko. Akoyeba nzambe azali kopesa chaque sentinelle na ba message na ye. Na sentinelle misusu akopesa ye épée po asala mosala na kati na bilanga. Na sentinelle mosusu akopesa ye mundoki po asala mosala na kati na bilanga. Na sentinelle mosusu akopesa ye machete po asala mosala na kati na bilanga. Azali kopesa biso babibundela ndenge na ndenge oyo motu na motu ye moko asali grâce ya koyeba kopartage na bino bana nzambe. Message na biso lelo ezali ndenge nini? Avant nakota lisu na kati na message nalingisi kofungola susu moke. Réalité ya ngai, réalité na yo, réalité ya monde physique oyo toali ko vivre mikolo nyonso na se na moi ebomba na kati na monde d'esprit. Et nzambe azali ko révéler biso ngo na kati na bandoto. Nzambe azali ko révéler biso ngo na kati na ma vision. Bon négligeaka bandoto na bino te. Bon négligeaka ba vision te. Bon négligeaka message ya nzambe azali ko pesa bino te. Bon négligeaka bandoto na bino te. Na chaque ndoto nzambe apesaka biso nazali koloba ndoto ya makanisi na biso te, ndoto oyo ya moyini satana te, nazali koloba bandoto oyo ezali prophétique, bandoto oyo nzambe apesaka biso. Na chaque ndoto nzambe ali kopesa biso ezali na ba message clé na kati. Lelo nga nazo partager na bino ndoto oyo. Nazwaki liboso ndoto oyo parce que ezali makambo ezoleka na kati na vie na ngai moko. Nazwaki ndoto balakisaki ngai qu'est-ce que le mariage. Nabi Tata Nzambe, ezalaki message moko très profond. Na yebi ndenge Nzambe asolaka na ngai. Nabi Nzambe, message oyo opesinga eza makasi mingi. Nakopesa ngo na bato bakoyoka ngai te, bato bakoboya. Tika te na bomba ngo pona ngai moko. Explication opesinga pona mariage, na bomba ngo pona ngai moko. Bato balingi libala, bato balingi kozala ensemble, ndenge Bible bato balana, bato babalana. Eza malamu, bato bazali ko accomplir kaka oyo mokili po mokili emona bango ke non, soit disant babala, soit disant bazalaka na ba mariage. Nzambe makambo oyo lakisi nga oyo eza minene. Bato bakondima ngai te Nzambe. Navandi makambo ngo oyo libala Nzambe alakisaki nga ezalaki na mois ya février be mars soki na bosani te. Eye kolekana. Nalotaka ndoto moko place moko, nalotaka ndoto moko lelo sikoyo nazokota na message ya lelo. Nalotaka ndoto moko place moko naloba nalota ndoto wana ba place wana ekozala une affaire ba 15 fois bien ba 18 fois. Nalekana kaka na place wana na ndoto wana. Nalekana kaka na place wana na ndoto wana. Eye kokoma lelo sikoyo nalamukaki voilà. Nalamuki na tongo na kiti na se na sali mwa misala mike vers ba 9h nayoki pongi. Nalobi na kendola la lisusu. Na 9h à tongo lelo ezali le 27 mois 2020. Na kei kolala pongi, nalali nanga pongi makasi nalali pongi. E na kati na pongi nali kolala, na yeko monta na lisusu ndoto oyo. Na kati na ndoto oyo namoni mwasi moko bo apreshaka azali mosali na Nzambe. Mwasi wana apreshaka liloba na Nzambe. Na yebi kombo na ete mena kibo moto soki na moni na koyeba ye. Mwasi wana azalaki na kosala mosala na kati na Nzambe. Message à lelo eza message moko mulai munene na yebite na kokosala ngo 4 vidéos. Na kosala ngo 4 vidéos pour bo comprendre nyonso to bien. Mwasi wana moni na kati na église, babengi église nga na kobenga ngo assemblée des enfants de Dieu parce que l'église ezali yo ezali ngai, église ezali bâtiment te.
Église ezali bâtiment te. Église ezali yo moto nzambe asala, ezali nga moto nzambe asala. C'est ça l'église. C'est ça le temple de Dieu. C'est ça le temple du Saint-Esprit. Ezali nzoto na pe ezali ngai. Na moni mwasi na kati na assemblée de Dieu, na assemblée ya bana na nzambe, azali ko prêcher loba na nzambe. Mwasi wana nzambe apesaki likabo ya koyeba ko prêcher loba na nzambe. Liloba ngo na kokota kuna na koyebisa bino. Mwasi wana banda ko prêcher loba na nzambe. Mwasi wana lataki roba mulai. Mwasi wana akangaki kitambala na mutu. Mwasi wana ba asimbaki Bible. Mwasi wana banda ko prêcher bato. Azokende kotambola na kati liboso ya chair ndenge batinde babasana nzambe batambola ba prêchaka nazali komona ye. Mwasi wana azalaki na ngoya na nzambe kati na ye. E azalaki na sapato a talon mulai. Misu nanga etiraki na sapato na ye, sapato a talon mulai. Ngate mwasi na kati a talon mulai bakokoya tende azosala ba démarche na kati na église azo prêcher bo. Mbala moko ko prêcher banda ko prêcher wana na ye komona talon na likolo elimu. Ba talon na ye azalaki nango elimu. Bola nanga malamu ezali message prophétique. Talon makolo elongo sikoyo akoma ekotam ko prêcher liloba na mabele. Na makolo tikalaki poleli mazaka na kati na assemblée wana azo prêcher liloba. Sikoyo abenge bato bazana ba problème bwana problème pona sambela pona bino. Bato bakei biso to bi na ba église nde bato bakendaka, bato bakei bafukami abandi kotia bato maboko. Kotia zo tia bato maboko azalaki susu na sapato te na bi pourquoi nazolo ba sapato wana. Sapato na eli mwaki. Akomaki makolongola. Zo sala musala nzambe makolongolo. O ezali message prophétique. Kosala zo sala musala nzambe makolongolo wana kati na église azo sambela pona bato. Bato bakendaki liboso. Ngai pe na ke liboso na groupe na bato wana. Tofukami biso no tupo ta sambela. Mwasi wana atie bato neti ezalaki bato mosusu bavandi tovanda na ranger boto fukami po pasteur asambela po mosala nzambe asambela. Ngai pe nazalaki na kati na ranger bato na fukamaki po ta asambela pona biso. Asambeli mutaliboso akoya. Asambeli mutamisa ya mbale akoya. Mutamisa tumta 4e. Nga nazalaki mutu moko na epte nombre nazalaki na kata bato wana. Leri mwasi wana ye musala nzambe ali kusambela pona bato. Aye po atia liboko likolo na ngai. Donc na bato nyota banda kosambela pona bango babanda kokoya. Bazokoya soki atie liboko mutakoyi. Atie liboko mutakoyi. Asambeli mutakoyi. Siko ekomi na to na ngai. Mama wana ye po atia liboko likolo na ngai po asambela. Puissance moko wuti na kati na ngai ekoisie. Olie ngana koya ye mutazo sambela po na ngai. Puissance ebimi na kati na mutu na ngai ebambi ye na se. Leur puissance wana ebambi ye na se bato se demander ndenge nini mama pasteur akoyi. Olie mundimi akoya ngande nazalaki mundimi ngana koyi te puissance ebimi na kati na ngai ekoisi mama pasteur. Église bato batelemi ese loko moko esalimaka te. Na vie réelle mona to mona te ke no pasteur azo sambele pa ya mutu wana olia koya mais pasteur akoyi. Na tour nanga siko na kati na vision mama nazali ko sambela po nanga musali na nzambe wana soit déjà musali na nzambe. Puissance ebimi na kati na ngai ekoisi mama na koyi na se. Abandi ko bouger. Lera banje ko bouger moko Saint-Esprit bandi ko loba kati na ngai. Azalaki na badon. Natangela bino to ke na kati na Ephésiens. Nazali kotanga Ephésiens 6. Bible nanga yango. Na okendo kotanga na Ephésiens 6. Ephésiens 6 verset 15. Ezali mulai. On azali koloba na bino ezali message moko mulai. On azotanga pona ozwaka ka partir ndambo pona ngonga pona temps. Ephésiens 6 verset 15. Ozali ba armure ya nzambe. Ozali bibundeli bana nzambe fu balata yango pona kosala musana kati na bilanga na nzambe. Et moi si oyo nzambe alatisaki sapato. Zela na kendo tanga na bino chaussure elakisi nini. Na kati na Ephésiens mettez pour chaussures à vos pieds les ailes qui donnent l'évangile de paix. Yango wana siko sapato na monaki o mwasi wana lataki ya mulai. Mwasi wana azalaki na makolo na ye azalaki na zeli ya kotea liloba na nzambe. Mwasi wana nzambe apesaki likabo ya koyeba kotea liloba na nzambe, kotea liloba na nzambe évangile ya paix. Mwasi wana azalaki na yango. À un certain moment, ce que eloko nini esalemaki pa na ye, mwasi wana amoni ke no nzambe apesaki kaka likabo ya kotea liloba na nzambe, me ye sikoyo alingaki aza pe na likabo ya badon mpona koguérir kosambela mpona bato. Me nzambe abengelaki kaka po apesaka évangile na nzambe. Nzambe abengelaki po ateya kaka. Me ye po na ye asepelaki te kaka continue na koteya, alingaki pe azala na don badon mosusu ya don kosambela mpona bato babikaka.
e mwasi wana abima katika kinzambe yango wana sapato na makolo elimwaki na makolo ya mwasi wana yango wana sapato elimwa na makolo ya musali na nzambe wana mingi basali na nzambe babenzambe abengi bango apesi bango badon ya kopreche loba na nzambe continue na don soki nzambe apesi kaka don wana soki nzambe apesi loba kosambela mpona bato babika continue nango kolinga kobakisa mosusu te me mwasi oyo alingaka bakisa mosusu akenda kosimba bakisi na nganga yango lera ye kosimba ngai mpo asambela mpo na ngai puissance ezalaki na kati na ngai ebwakaki ye na se eglize etelemaki baeglize bazalaki etone saint esprit abandi koexplike ngai ke mwasi oyo akendaki kosimba eloko mosusu oyo ezali ya nzambe te basangisaka nzambe na bonzambe na kibonganga te mwasi wana abike no akokaki te ye asepelaki te kaka na do me nzambe apesaki ezele ya koteya liloba na nzambe basapato azalaki nango ya milai namonaki talon wana ezalaki bazele oyo nzambe apesaki ye ezalaki likabo oyo nzambe abengele nango mpo te asalela nzambe kaka na likabo ya koteya bato evangile ya paix ateya bato liloba na nzambe ya kimia mpo ete bato babika na nzela wana me ye mwasi wana asepelaki nango te e saint esprit bandi koexplike ngai ke no mwasi wana akenda kosimbanga ake kobakisa biloko na nzambe na kibonganga na kibokisi na kimagie mpo ete asala miracle na kati na eglize e sapato elimwaki na makolo akomaki makolo ngulu donc nzambe susu azalaki susu na protection ya nzambe te nzambe alongolaki likabone na kati na mwasi wana azalaki susu na puissance wana te pouvoir wana ya koteya liloba na nzambe na bazelu nzambe apesaki te nzambe alongolaki bazelu wana nzambe abotolaki basapato wana yango wana mwasi wana mosali na nzambe anakomaki makolo ngulu mingi na kati na moi na lelo bapaster baprofete banani soki nzambe abengelo na kiprofesi continue mosala na kiprofesi soki nzambe abengelo mpo na évangéliste continue na évangéliste soki nzambe abengelo mpo na ozala apôtre continue na mosala na apôtre soki nzambe abengelo mpo na kopesa bato koteya bato kopesa bato ba discernement continue na eloko na discernement soki nzambe abengi yo mpona koprier mpona bato babika continue na eloko na nzambe apesi mpona bato babika soki nzambe abengi yo mpona ministère ya délivrance continue na délivrance soki nzambe abengi yo mpona ministère ya repentance teya bato repentance soki nzambe abengi yo mpona na ministère ya kosambela mpo bato baguérir kobenga na milimo mabe continue na eloko oyo nzambe abengeli yo kosangisa yango na satana te bamisusu nzambe asali bango grâce ya kopesa bango makabo mibale bamisusu nzambe apesi bango grâce ya kopesa bango makabo 4 5 6 7 8 parce que azali nzambe ye moko ayebi kapasité ya motu na motu ye moko ayebi kapasité ya mwana na nzambe na mwana na ye moko oyo atia na kati na bilanga na ye bamisusu bapesi bango badon mibale misusu misato soki nzambe abengi kaka na do ya kointerprete bandoto continue na eloko na wana kolinga kobakisa te ozwa likabo ya kopreche eloba na nzambe kolinga te kozwa likabo ya koyeba kodiscerne bandoto kolinga te koyeba kozwa likabo ya koyeba kosambela mpona bato babika eza bongo te nzambe akobotola ya ye akobotola oyo atiaki kati na yo e mwasi wana asepelaki te na likambo nzambe apesaki ya koteya kaka liloba na nzambe alingaki azwa suko ake kosangisa kibonganga azwi kimagie kibonganga kibokisi asambelaka bato bakweyaka keno bato bazali kozwa délivrance me nzambe abengelaki na ministère ya délivrance te nzambe abengaki na ministère ya kosambela mpona bato bazwa guérison te nzambe nde moto apesaka bato badon wana nzambe apesaki likabo ya guérison te nzambe apesaki likabo ya prophétie te nzambe apesaki likabo ya kodiscerne bandoto te nzambe apesaki likabo ya kopesa baexplication bandoto te nzambe apesaki likabo ya koconseiller bato te soki nzambe apesi likabo ya koconseiller bato yo ozala na likabo wana kochange yango te saint esprit speakinga bongo esili mbala moko mwasi yango place azalaki ezali révélation moko très profond nazali kokende mpo nabandaki na likambo na mariage nazali kokende ndenge esprit elakisi ngai mbala moko naexplike bato bongo keno ezali saint esprit alongoli eloko aboteli eloko siko mwasi yango akweyaki mpo nini akenda kosangisa makambo na nzambe na bokisi lelo bapaster mingi bapotre baprofete bapaster oyo bakombo noto bino boyebi wana bazali kobakisa makambo na nzambe na kibonganga babakisaka makambo na nzambe na kibonganga te pona nzela moko yo oza na makolo mibale eske okokotambola de nzela na makolo moko okokotambola yango te baoyo bazali kosala makambo oyo botika nzambe azali komona na kati na bino lere nzambe azali kolakisa makambo oyo parce que azali komona oyo ezali koleka na vie réelle na bomoi na biso bana nzambe soki nzambe abengi yo tosala mosala na ye kotelema te
soki nzambe abengi yo te osala mosala na ye kotelema te kosala te. Likambo ya kosala nzambe ezali likambo moko obetela yango tolo te. Lelo nzambe akokobota likambo na apesa yango moto mosusu. Soki abuseur nango okokosanga na okokosangisa ngo na bakisi nzambe akolongola likambo na apesa yango pa moto mosusu. Soki nzambe asali o grâce, gardez grâce wana. Ko mélanger grâce ya nzambe na bonganga te. Ko mélanger grâce ya nzambe na kimaji te. Ko mélanger grâce ya nzambe na ki bokisi te. Mingi boko kozwa bakisi bo sala ka ba miracle na kati na l'église, nzambe mutasala ka miracle, Satan asala ka miracle te. Nzambe ne mutabikisa ka Satan abikisa ka te. O révélation nzamba la kisi. Eza mulai. Esili na bandi ko expliquer batu wana. Na bandi ko te batu wana loba na nzambe batu baki na kati na église wana. Esili sikonga na bisi bango awa nga na te ibino. Bino po kendo kote ya batu. Bo ebisa batu keno muta apesa ka biso puissance à côté loba na nzambe ezali Saint-Esprit. Saint-Esprit nda lobaka na kati na monoko na biso. Saint-Esprit ko utiliser nzoto na biso parce que nzoto na biso ezali temple na ye. Yango wana azali ko utiliser biso. O ezali temple na ye, nzambe Saint-Esprit ko utiliser temple na ye po te sala musala na ye. Ngai nazali temple ya Saint-Esprit. Yo po zali ko yoka liloba na ngai ozali temple ya Saint-Esprit. Message ozali ko zoepa na ngai. Pesa ngo pe na bato mususu. Kabola ngo na bato mususu. Nzamba omona yo. Parce que na kati na ndoto wana na kati na vision wana bato na banda ko bisa bango vérité. Saint-Esprit muta alobaka kati na biso. Na bisa bango bino bozui message na bozui message oyo. Bokende ko yebisa pe bato. Tout comme yo zali kolanda nga na video oyo. Message oyo ki yebisa ngo bato. Que Saint-Esprit ne muta sala kana kati na biso. Saint-Esprit ne muta liko bikisa. Saint-Esprit ne muta akangola ka gere akasala ka ba miracle no sto zali ko leka na kati na corps du Christ, bien na kati na ba itonga na ba kati na église. Ezali mutu mu pasteur muta sala ka ngote. Mutu muta sala ka ngote. Saint-Esprit qui agit. Saint-Esprit zali na kati na ngana yo ndi muta zali ko sala misala wana. Yo lelo benga na bonde la pona yo biki. Ezali nga na biki sio tenga ya batute. Saint-Esprit ndi muta biki sio. Nzambe na onde muta biki sio. A utiliser nga pourquoi utiliser nga parce que nazali canal parce que nazali temple na ye ya vandi kat daga kozwa kaka ngai mutu oyo nazali temple na ye ndi ako utiliser ngai pote na bimisa maloba pote na sala musala apesi nga yo bika ngala mutabikisa ka mutazate mutakangola ka mutazate bana nzambe bofungula matopi bofungula miso awa yo landi message oyo kabola ngo pena batu mususu lakisa batu video o batu baye ba vérité pamba te na kati na vision na ye bato na yebisaki bango ke non Saint-Esprit mutabikisaka Saint-Esprit mutazali kosala na yebisi bango bokende pe ko bosukisa message oyo awa te na bino te bino boyoki yango bobomba yango te bokende ko yebisa bato yo pe lokolo ozali kotala ngai ozali kozwa ba révélation o ozali komona bolamu na nzambe pesa yango pe pa bato mususu pe bayeba koyeba kokanga na nzambe bato basali na nzambe o bazali kosimba bakisi batika bakisi soki o azali na don moko akanga na don na ye o azali na don prophétie a continuer na don prophétie o azali na don délivrance a continuer na délivrance o nzamba benge na ministère ya évangile a continuer na ministère évangile na ye o nzamba benge na ministère ya ko guérir ko sambela pona bato baza ba guérison ya ko pambola bato mutu moko na moko continuer na eloko o nzamba tsekati na yo na likabo o nzamba apesi yo amen bana nzambe ko bakisa ngo na eloko mususu te na ba misusu nzamba apesi bango ngolu ya ba makabo ebele parce que azali nzambe bozala envier te na badon nzamba tsekati na bato bozala envier te les enfants de Dieu le pasteur les servantes de Dieu les serviteurs de Dieu bozala envier te na badon oyo nzamba tsekati na bato parce que ye moko ayebi pourquoi pesi yo don moko ye moko ayebi pourquoi pesi mususu don mibale ye moko ayebi pourquoi pesi bato mususu badon 3 4 5 6 10 akoko pesa mutu mususu ata 30 dons parce qu'il est Dieu il sait pourquoi soki nzamba pesi yo moko kosangisa ngo na kisi te yango balakisi ngai message oyo eza molai na okatisa sala ngata 4 video oyo ezali kaka ebandeli eye kosila wana mwasi yango wana namonaki waza moko lere akwei akomi mokie nga siko nazotali bulokola joue mwasi wana akomi mokie e namoni susu mwasi mosusu boyoka mama na likambo place ekoti botala ba révélation na miso na bomoto botomona eloko te toza bakufi na miso na bomoto soki nzambe alakisi biso te soki nzamba asali ngai ngolu na yo te tokomona eloko moko te toza bakufi ya koboma leri mwasi yango akwei wana kokweyaki na se na puissance ebimaki na kati na motu na ngai lere aprie alinga tia liboko likolo na ngai mpo asambela mpo na ngai ndenge asalaki na baninga mosusu bakweyaki akomi mpa na ngai puissance ebimi na kati na ngai ebambi ye na mabele ndenge mpe napesi bino baexplication wana liboso bato wana oni nalobi na bango
mbala moko natale na sisi kosola na bato wana message na pesi na bato wana na libe expliquer bango o nini Saint Esprit a salaka mbala moko na moni mamango akomi mukie penda bona hauteur moko abo et puis moi si moko akomi pe mususu bo pembe na nzamba yoke la biso mama siko mwasi wana na moni akomi mukebwe mama pasteur wana e mosere mususu pe basimba na bazali ko bina bakomi kiebwe bazobina balati biloko moko bazipi liko na bango ezali ya pembe na bambuma différents couleurs ba couleur no tipino boyebi na mokili ezalaki na kati na bilamba ya bato wana balataki ya mama wana na sere wana mbala moko ngabi mendenge nini ye sikoyo akangi mwana mwasi ndeko ne mwasi akangi bandi sikoyo kobina na kati na vision nazali komona lere namoni makambo na kati na vision e bato mususu wanda kolekana na nazali sikoyo kokotisa bato place nazalaki mpona yebisa bango verité na kozo kotisa bato nyoto bato bazali koloba balanga ndenge nyonso to balanga ya mokili mobimba nga nazalaki na porte jour nazali kokotisa bango koyamba bango mpona pesa bango message ya verité naye kolamuka na pongi nalobi o nzambe o pesi so elakisi so nini e esprit bandi koloba na ngai à chaque fois namonaka makambo na kati na ndoto na kati na vision lere nalamukaka nazongi na kibomoto na posaka toujours esprit ba question na posaka question na monoko nde nazoloba na bozomona monoko na ngai ezobouge bote na kati na monoko na ngai esprit mbala moko esprit bandi ko répondre nga botu na ngai esprit répondre ka ndenge nini comment l'esprit me répond nazali ko expliquer na mutu moko na sunga mutu moko pona lobaka mingi na ba video na ngai esprit ezali ko lobela ngai esprit ezali ko répondre ngai lelo oyo soko yebaki yango te ndenge esprit répondre ka ngai ndenge esprit lobela ka ngai ezali nalamuki na tongo komona vision wana ndoto wana nalamuki na bandi ko poser ba question kati na ngai nzoka te bato mususu nzambe apesa moto na moto dona ye ba mususu apesa bango ba don différent ba mususu basepelaka te po bazana ba don moko mususu mibale misatu ba enviaka ba don baninga ba lingi bazo ba don mususu pote azana ba don mbeli ye moko asalaka musala wana donc ce n'est pas ça wana nazali ko poser ba question na moto na vandi na mbetu lere na lamuki wana ezalaki vers na lamuki na kiko lala na ba 10 ba 9h quelque na ko lamuka na ba 10h quelque lere na zui mesa na kansa na komaki lere ngo voilà na kenda ko lala na tongo na lamuki na ba 7h na ba 9h na kiko zonga susu na pongi na laliti na ko lamuka na ba 10h35 lere na lamuki na ba 10h35 wana ezali lelo le 27 6 mois 2020 lere na lamuki na ba 10h35 wana na bandi siko ko poser ba question mbala moko esprit bandi ko lobela ngai ndenge espèce de lobela ngai les respect pesa kanga réponse les lobela ngai ezali lokola ndenge ba download ndenge tozali ko download biloko na kati na internet bazali ko download ba information na kati na ngai ezali ko kita na kati na ngai donc ezali ko recevoir bango kuna na lola bazali ko download bazali ko pesa nga explication nyonso wana na vandi boy wana ndenge espèce ezali ko répondre nga na vandi boy explication bazali ko download ba information na kati na ngai bazali ko download ba explication ya ba question nga na poser pona makambo na moni na kati na esprit na ngai wana na vandi kima nazali ko recevoir nazo recevoir na vandi na yo boyo koyoka ngote mengamo kuna nazali koyoka ngo na kati matoyi na nga molimo pe na kati na nga kuna bazali ko download na ezali neki bazali ko voilà bazali ko enregistrer ba message ba réponse na kati na ngai e wuti na kati na molimo pe koti na kati na nzoto na nga bomoto pe na yambi yango ndenge nazwaka ndenge espelo belaka ngelo belaka nga bongo bazali ko ba download ko download ba information na mon esprit ezali ko download na kati na ngai ba tiango kati na ngai pe na zuyango bien ba enregistrer ko kati na ngai mbala moko ezali loko moko lekanaka une seconde ezebele po ba pesa ngi information ya download ya ko download mes information na kati na ngai une seconde ezali belé po ba enregistrer makambo na kati na ngai c'est ça comme l'esprit me répond pe na clarification nyonso to et si wana les badano lo ba information kati na ngai wana déjà na lamuki les na tout na moni mwana pasteur wana akangami na mwasi boy nande kone mwasi bakangami boy siko na bandi ko poser ba question na ndoto nyonso to ona uti ko pesa bina na liboso explication wana na siko na bo moto boy badano lo ba information na kati na ngai ona lingi na partager na bini information ngozali ni nga siko na tuni bongo siko mwasi wana kangami na mwana mwasi boy elakisi nini yango babandi ko pesa nga ba réponse babandi ko expliquer ngai siko to koti na kambali mariage likambali bala oyo bato balobaka yango te
po nini bato bakokima na kati na église bato bakokabwana na ye awa te mpona kabwanisa motu moko na mobali na ye na ye awa te mpona kabwanisa motu moko na mwasi na ye na ye awa te mpona pekisa libala naza eloko pamba nali kopesa bainformation oyo tata na bino ayebi makambo oyo ezali koleka na se na moi oyo bato bazali kosouffrir nango na bamitema oyo bato bavandi nango na kati na mitema bato bazali kovivre na kati na bacouple na kati na mabali na kati na hypocrisie me mitema na biso nzambe amonaka nyonso motema na ngai nzambe ayebi yango motema na yo moto ozotala ngai bio vandi na couple na yo nzambe ayebi mitema na bino eske oyebisaka moto vandi na ye na ndako na yo moba oyo bengaka soi-disant mobali soi-disant mwasi eske bozaka na baverité eske bomiyebisanaka baverité eske bomilinganaka na solo oyo nzambe apesinga na kabwa na bino bana nzambe eza message moko très fort boyina ngai te nazosalaka mosala boyina ngai te nazosala mosala naza eloko pamba po soki topartage yango te nzambe lere azali kopesa biso bamessage azali komona parce que eza makambo reyele ezali koleka na bavi na biso oyo bato bayebi te lere nzambe azali kotelema likambo tozali kovivre tozozela yesu masi azali koya mais tozali nano kovivre na kati na mokili mais tozali kovivre na mokili wape makambo ebele na kati ya bahypocrisie na mitema na biso yango nzambe azolakisa kaka pole yango nzambe azali kokabolaka bolamu na ye yoyeba verité nga mpe na yeba verité parce que verité bikisaka mpona okufa na ngonga oyo nzambe atresa kokufa na malade te kokufa na makanisi mpo te mpona libala kokufa te mpona avc mpona libala mpona mwasi mpona eloko moko bo te nzambe alingi okufa liwa ya vante ezela mokolo na okoka nzambe akolongola na se na moi esili wana mwasi wana bakangami na ndeko ne mosusu ya mwasi boye na kati na église lere bakomaki mikie boye wana sikole na lamuki na bandi kopose baquestion na poser baquestion siko information bazali ko esprit azali ko répondre nga bazali ko download ba information na kati na ngai bazali ko enregistrer ba réponse na kati